Natie. Donc fumbwa mélange na mbika. Na mbika. Wana ko na timbala tokobenga wana monoko ya mboka na Na kisuku kombo na ngoni Muyeka. Tolamba muyeka. Tosangisi biloko nyonso ya fumbwa, ya mbika, eloko nyonso yango tosangisi nyonso. Tozolia fumbwa na biso ya bayaka na mbika na biso na mbisa kokanga pena bino ya mboka mpenza bato bandoplezia. Biso mopanzi tokolia yango mpe na kwanga eza biloko mboka. Matono mingi bana membre bokolanda nga bino chef Misa Mazamba na emanaka na biso masolo mpe mabina oyo te tomesana bino na podcast ndenge tokolakisaka bino bilei ya mboka na biso. Bomoni ete totambolaki na batribu ebele, tozalaki na bambunda, tokei na bampende, tokei na ba bambala. Na yango. Matono mingi bana membre bokolanda nga bino chef Misa Manzamba na emanaka na biso masolo mpe mabina oyo te tomesana bino na podcast ndenge tokolakisaka bino bilei ya mboka na biso. Bomoni ete totambolaki na batribu ebele, tozalaki na bambunda, tokei na bampende, tokei na bambala, mais sikoyo awa toali na bayaka. Wana ete napesi bandeko ya Kasikasongo be mbote mingi na kiyaka wana ete boyebi ndenge mbote ndenge elobamaka na kiyaka. Toza na bino penepene awa tozolia biloko ya bayaka. Bayaka balambaka nini? Bayaka bilei na bango ezalaka nini? Na banzi ete bayaka boza ebele na mikili ya poto bisika ezwami bino partout monde entier. Wana ete toza na bino elongo, wana ete tokokende na mama ya moyaka mpona ete kotalisaka ete mpona kosolola tokolia biloko nini. Mbote mama na ngai. Mbote papa. Wana tomoni yo bayaka ebele bakolanda biso bisika ezwami bango. Tokoki koloba lelo ete tokolia biloko nini? Nazolamba fumbwa na mbika na mbisa kokauka. Donc fumbwa na mbika, donc eza mélange. Naosangisa, tozwaka tozwi mbika, tozwi fumbwa, tozwi mbisa kokauka, tosangisa na kati. Bana membre wana bomoni ete tozokende wenze, tokende na biso be wenze, tosola be masolo oyo etali biso makambo ete ya kitoko. Donc tozolia biloko ya bayaka, fumbwa na mbika. Ya bongo te na bayaka? Eza bongo, tolambaka fumbwa, tolambaka mbika, tosangisi na mbisi. Mosusu mpe tolambaka fumbwa, tosangisi mpe bamikungu, esalaka mwa bien. Elekisa be libumu te? Te, esala eloko te, elekisa libumu te, esalaka biso bien. Eza critique na biso, tolinga yango mingi, tolambaka, tosepa, tolakisa bokoko na biso. Mais mpe wana mpe so mpe bolamu mpe na fufu mwa makwiti mpe ekozala mpe be malamu. Ekozala bien, ekozala kitoko makasi. Bokomona bino mo nde tokolamba yango, ndenge ekobima bino mo bokomona kaka. Sikoyo wana bokotiango mpe mwamba? Te, tokotya mwamba te. Tozwa kaka fumbwa, tozwi na mbika, na mbisi na biso na mwa bepisi, tokotya, tokolamba yango kaka bongo, tokotya mwamba te. Bana membre ba diaspora nyonso bokolanda nga bino chef Misa Manzamba, tozali na ekolo ya bayaka. Lolenge nini ete bayaka ndenge balambaka fumbwa na mayebo. Mayebo yango ndenge bomoni ndenge balobi bakolamba te fumbwa ndenge bato ya Bakongo, bandeko na biso ya Bakongo ndenge balambaka fumbwa batie be mwamba, batie be biloko yango wana okozwa yango bongo te, mais bango baza na ba norme na bango ndenge balambelaka yango. Oyebi mpe mwa histoire bayaka, basi ya bayaka bazala lolenge nini? Tokota mwa masolo na basi ya bayaka, tomona basi ya bayaka bazala be matata. Mama Mima. Basi ya bayaka bazalaka matata te, bazalaka basi mo malamu, bazalaka basi ya boboto, bazalaka basi mo bazalaka respect, bazalaka basi mo bazalaka komikitisa, bazalaka ma basi ya malamu ya respect makasi. Donc basi ya bayaka bazalaka respect wana ete ti ndenge bazali wana batosaka mpe mibali. Batosaka mibali makasi. Soki okei na mboka bayaka kokoti ozongi, omona basi ya bayaka bazala basi moko respect, basi ya botosi, babangaka mibali na bango, bayokaka mibali na bango, bazala na komikitisa makasi liboso ya mibali na bango. Mais bazalaka te na biloko moko eza te lokola mascara, omona bafingaka mpe mibali te. Omona tokotalaka be basi ya bayaka batosaka mibali, mais bango moko baza bato mabe, mwa infidélité ezalaka be wana. Te, bakosi, ezalaka bongo te, bakosi. Basi ya bayaka bazalaka respect, Bazalaka botosi, bazalaka bien, batosaka makasi. Bana mambo bozolanda, bozolanda eh, makambo ezali ebele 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 lolenge bisika ndenge ezwami bino na makambo tozosala wana, toza na bino vraiment ensemble. Ndenge tozotambola, masolo vraiment eza kitoko, ndenge te tokobeta na makambo etali bayaka wana, fumbwa na banini na bayaka ya begu eh? Ezala kitoko. Bokomona, bomona nde tokolamba yango, bokomona nde tokobanda masolo, nde tokotya na moto, nde tokolamba. Bokomona kibasa bayaka nde balambaka fumbwa na mbika na mbisa kokauka, nde ezalaka. Bokomona bino moko na miso. Bana membre, bana Congo, tokolanda bayaka nyonso to bisika ezwami bino na mboka ya banoko na Poto. Bomoni ete tokotambola, tokoloba vraiment vraiment masolo oyo etali bilei ya bayaka wana ete bomonaki totalisaki bino bilei ya bambunda oyo ete toliaki, bilei ete ya bampende oyo ete tolia, bilei mpe ya bikolo mpe ebele ezali wana. Aske tokokɔta na wenze, bino mo bokoyoka ndenge ete tokotondola na bino vraiment masolo oyo vraiment etali. Tokokɔta na wenze fumbwa yango mpe bayaka ese mwasi ya moyaka yebi kokakola fumbwa wana, eza biso na bino tokoyeba. Est-ce mpe mbika yango mpe bakosalisa na mayebo, ese bayebi kokakola yango, elekaka ndenge bapres ezalaka be lolenge boni mpona tobeta masolo wana? Eza bongo te, mare Mima? Eza bongo. Tozokende biso ngo na wenze, tozokende kosomba biloko na biso na wenze. Tozomona nde tokosomba na wenze, ndenge mpe koleka biso tozokende ensemble, biso moko tokosolola mpe na bato tokomona kuna, yo moko koyoka ndenge ezalaka. Bana membre, tolanda ndenge tozokɔta sikoyo na wenze, makambo ya ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Wana otyela biso sikoyo fuma oyo, mama, bokata yango be ndenge nini? Okataka na mbeli. Ah, loba mwa makasi. Loba eh? mwa makasi. Ah. Okataka na mbeli. Ok. Donc ati nde botie boye wana, liboke boye 1000 francs, ah. Donc oyo 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 3000. O matabisi 1000 fois, 1000 fois. Meke matabisi otie moke, eh? Lobaka makasi, oleka na TV te. Ete 1000 fois, 1000 fois, 1000 fois, 1000. Ok. Oloba, nazoloba fumo tokataka na maboko na mbeli, liboke moko 1000 francs. Tiele bino matabisi ebele. Chasse. Tosomba chasse. Ah, ok. Tosomba yango ntango ta mbika, tosomba chasse. Wana bandeko, omoni ete tozotalisa bino ete fumbwa seke fumbwa yango nde etelemi te, yango te sikoyo po batobolaka bo nde batoboli chasse mpona esala nde te mapepe. Bato mpe ba mopepe, eba mopepe yango batoboli yango. Ok, saka lelo tozolia repas na biso fumbwa na mayebo base, fumbwa na tozolia biso. Fumbwa basangisi na mbika, basangisi na mbisi. Tozolamba repas na biso ya bayaka. Ah, yango tozolamba. Yali bongo, bana mama, tozola mama fumbwa basangisi na mbika na mbisi wana. Bolanda, toza bino ensemble. Ah, toza be na mesa ya fumbwa, ndenge ete makambo ya fumbwa nde ezoleka, eza kitoko malamu. Tola. Olobi ya combien? 2000, ah. Ah. Donc saka oyo boye, liboke moko boye 2000? Te, moko boye 2000, oza 1500 te. Ah, o 1500 bapusu nga. Oh, mais okenga na Zwaka kati on dirait oyo nde 1500. Liboke boye 2500, ah. Eh, awa tozosomba mbisi na biso yango oyo. Mama, tiela biso oyo, tiela biso oyo, tiela biso, zwa 5. Tosombi mbisi na biso awa. Ah, tosombi mbisi na biso, bomoni awa tolongwa na mesa mbisi, toke kote mosusu, toke na mbika. Kitoko. Ah. Mbika toye awa na mesa na biso yango oyo ya mbika. Mbika na biso yango oyo combien mama? Eh, tiela biso awa, toza na mesa na biso ya mbika, bazonikela biso mbika. Donc vraiment baonika mbika awa. Montréal, zwa ndenge awa mbika oyo nde eza mbika, biloko na biso ya mibali toliaka be mbika. Mbika mpe etraitaka bamibali ya mama. Lobaka mpo tosalela yango. Etraitaka mibali. Eh. Ah, ndeke tika biso tonika te. Bana soki membre olingi nika. Totala kaka ndenge ete chef azomeka be konika mbika. Eso nalembi oyo kozwa relève mpona oyo okima TV. Olobi combien mama? 3500. Bomoni ete mbika ezonikama awa na mashine ya kalo, mashine ya bonkoko yango. Omoni te, ah, omoni kala ezala kitoko. Mashine oyo tobotama nango, toyebi ndenge tobandaki kosala wana. Ah, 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 ah. Donc bakonika, omoni ete bandeko ya poto bomoni bozwi mashine yango lolenge ezali. Ah, onikela ngai, nika nika papa na ngai. Ya 1500. Donc huile ya 1500 eza koka. Tiaka koka kaka, etikala etikala. Tiaka koka. Donc omoni wana matungulu. Ah, mare mima azozwa nde matungulu. Tiela biso na kibe. Wana siko chasse epesi mpasi. Chasse nazwa kaka, tiela biso na muscade. Esali combien? Nabakisa combien? Atielo na mukubu. Te, mukubi atiaka na pondu. Wana ndenge nakao na be tolamba fumbwa na mukubi. Pesa biso mpe pilipili, tia biso kaka esi. Ata mpe mwa litaba. Chassi opia biso mpe na chassi ya blé, tokotiango na kati. Tia na mungwa. Ya alfa zwa, otya na bachassi. Yanga tusi. Ah, ici. Ah, tia makala na ndako. Ah, merci. Wana bomoni ete touti osomba bilei na biso ya bonkoko, bilei na biso ya mboka. Mare mima, meka otondola mpe bandeko tosombi nini na nini, mpe okuti réalité nini ezoleka na kati ya wenze. Bon, awa touti awa, touti kosomba biloko na biso. Tosombi fumbwa, tosombi mbika, tosombi mpe mbisi. Toke mpe na mesa bepisi na biso, tosombi mpe bepisi na biso. Awa tozozonga ndako, tozokende sikoyo kosala, tosala repas nango. Bino mo bokomona ndenge koleka yango. Nayinka nayebisa bino bandeko bozolanda biso. Wana bandeko ya diaspora ebele ya bayaka bakolanda biso. Soki ete moyaka moko awuti ete na mboka kuna ya banoko, bisika to ezwami bango, abi te aya awa na Afrika, aya awa na Afrika mpona kokutana na yo, okoki mpe akoki kobenga mpe mpona olambela repas oyo. Eza malamu mingi soki ndeko outi quelque part na mboka bapaya, olia repas okala, obengi ngai, obi mama yaka. Namonaki émission na yo, nasepeli ya kosala ngai repas na oya na oya mpe nasaleli yo repas oyo na ndenge ya kimia. Wana repas eza ya fumbwa, mbika, mbisa okauka. Aya, totya yango wana sikoyo, wana mpe sikoyo mbika yango ekopanzana, oyebi osala be lolenge boni? Te, tokozwa mbika na biso oyo, tokotuta yango lisusu. Bakotuta yango so na liboka, ebimisa mafuta. Après soki ebimisi su mafuta, après nde tokolamba yango. Mais tokolamba yango te ke tozwi kaka nde toye nango boye, tozotie na fumbwa te. Bakotuta yango su na liboka, après tozwi tolambi yango. Bokomona kaka nde tokolamba, bokomona ndenge epase l'émission. Bana membre ba diaspora nyonso tu, bomoni ete manaka oyo émission mpona koyeba bilubu ya mboka na biso epesami na biso na chaîne ya biso Podcast Télévision. Totalisi ete bana membre ebele tozobunga culture na biso, tozobunga ntoki na biso, bizalela culture na biso tokobungaka yango. Tolingi mingi kolia be biloko ya bamindele, tolingi kolia biloko ya banini. Yango ete na makasi ete ya bakonzi ete ya chaîne oyo, boss Roni Malundama na boss Yaniki Malundama na J King Malundama, batali ete balobi ete bana mboka, bana Congo bakoki be kozala be boye te. Il faut koyeba barepas na bango, biloko na bango ya mboka, bilei na bango ezalaka be malamu mingi. Lokola oyo wana aza mombunda, akoki koyeba bilei na biso bambunda tolambaka boye. Oyo wana koza muyaka, yebi biloko na biso bayaka tolambaka boye. Oyo wana koza motete, yebi biso batete ya toliaka boye. Ezalaka be malamu mingi koyeba biloko ya tribu na bino, biloko ya mboka na bino, ekozala be kitoko mingi. Ezali bongo te, mère Mima? Eza bongo, mama. Faut oliaka biloko ya bokoko. Eza tozolia, oliaka baformol, oliaka boye te. Faut ozonga na bokoko. Biloko ya bokoko ebatelaka, epesaka vie molai, ovanda longue vie mpo ozolia biloko ya bokoko naturel. Bolingaka te boliaka baformoli, boliaka babiloko moko boye te. Faut ozonga na bokoko, biloko na biso naturel. Yango nde epesaka biso vie malamu, tokozala na vie molai. Ozomona bapapa na biso na mboka, papa akokisa 100 ans, papa akokisa 5 et quelque, mpo bandeki komipesa na formol te. Papa bandeki koliaka bokoko, papa aliaka bokoko. Bolambelanga bandindi, bolambelanga mikungu, bolambelanga bodo. Papa baliaka na bango ka bokoko. Yango ozomona bango vie ezozala molai mpo bazongaka na bango na bokoko. Ezali be bongo, tolia biloko ya bokoko, ekozala be kitoko mingi. Yango ete tozokóma na lie wana, totala ndenge ete bakolamba biloko wana, ndenge kopesa mpimbo, ndenge kopesa solo kitoko. Nde na bino tokokabola na bino lisusu boyebi malamu. Tolanda kuna, toza makala na mama Odeti weto. Oyebi Tshiluba te poani? Mama Odete aza moto abandundu. Mama Odete. Mais kasi biso bato wana toza bato moko, loba mpe ka Tshiluba. Bazofilme yo, mama Odete. Pardon, ko baloba te, mokili momemono biso tozosala makambo na biso. Mwa Tshiluba olobi moke ntango opesa makala wana. Ye ayebi yango. Toyebi Tshiluba te, kasi oza mabe, kasi boyoki Kongo ibwe tali bino. Yango oyo natie sikoyo, natuti ewuti na mashine, nsima natie na na bakoko na biso awa. Yango omoni, ututi, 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 uti mai, ndambo mai, ozotia mai, uti ndambo ndambo, ye obimisa mafuta oyo. Ale olongoli yango sikoyo, ozwi bahai matungulu, batie, batuti, ale batie na nzungu. Donc sikoyo mai, avant ebimisa mafuta, il faut tia mwa mai po ekenda mafuta. Lelo ewutaka kuna mashine batutaki yo, lelo obimisa mafuta boye, il faut otiaka mwa mai ndambo ndambo, ozotuta, ozotuta, moni ndenge ewumini na kotuta kaka, yango ebimisa mafuta. Sikoyo mpe mafuta wana mpe ezala mpe kisi monene. Oyo ezali wana, yango osimba mbika bien na bilamba wana tokolamba. Pesa lutu, tolongola nano, tolongola nano. Moi je balakisa mbanda na te, mbanda, mbanda bauta na baÉtats-Unis na bawapi, bazomona mbanda. Totia matungulu wana, totuta, nsima yale tobaloli yango, totina nzungu, tina moto. Ok. Eza bongo. Wana bozotia lutu, bolongoli. Tolongoli na tosi mopanzi. Bamona mbanda na États-Unis dambi. Mbele otipe moto etokaka te, otie nani. Omoni ndenge tozosala, tolongoli mbika, totuti yango, ebimisi mafuta ye moko, otie na sani, otie nani, otie na bepisi te, olongoli na mafuta wana, ebimi, ebimi. Yango ezobima awa na liboka, totie na sani. Yango oyo mafuta ye moko ebimi na. Ye moko mbika. Hermi mabongisa nini yango bien bino bato Santi eza moke. Omoni ndenge okuya te. Eza kokanga makolo. Nase kuna ekotaki. Ah, sikoyo wana ekoti me tomoni bandeko bakolanda batali ondire ebeli te. Omoni Hmm. Wana esenga so tuta liso banda kotuta eh? Kosala eloko te. Esala eloko te. Wana libuka ekendaki molai eh? Nzete mwa ekota kuna eza te tokolamba yango boye. Kuna kokipe kuna te. Tala ndenge ngai naza kosalela. Wana nzete ezali moke kota litusu wana. Bandeko balandi ya podcast télévision bomoni ete mama akolobela biso eh, mama nde ya mère Mima bomoni ete mama akoka kotambola te bomoni wenze yango mpe mwa matata mingi mama lolenge na, na tribu na biso na bakutime na biso mwana efo azala penepene ya mama mpo na ete koyeba kolamba koyeba makambo te ezala be omoni mama ayebi sikoyo biloko yango ndenge eza koleka ndenge bazotia bomoni awa ye moko mare mima azokata batomate azali be kotia batomate mpo nde eleka kitoko mm. Wana mpe tomate yango mpe eza be naturel hein? Eza ya mbuma esalami be awa ti Tieni biloko nyonso ndenge tozosalela yango. Ko wana ozotuta mpona kobelisa yango hein? Elemba kula ndenge balekisaka na mashine mashine na biso yango oyo. Zela. Echanger couleur. Kuna olongolaka osala eloko te. Bakokona nsima lutu elamba olala. Wana bosangisa na tomate esika moko na mbika. Tie na moto. Mais sikoyo mbanda okoloba nini na bandeko ya diaspora bayaka bakolanda biso mpona na repos etali bayaka ese mpe biloko yango eza mpe traitant na nzoto etraitaka mpe hein? Traitaka bien. Etraitaka bamaladi nini? Malali nini? Bamalali, bangala matisi, balibomo, banyama mike mike wana eza na kati. Etetaka mpe yango mpe. Yebisa biso tomoni ete bamama ya bayaka yo mpo oza mama na ntango bokola bayaka mwasi ya moyaka azala be lolenge nini? Mwasi ya moyaka azali biloko oyebisi ya bakoko basalelaka yango kolamba oyo tolambi tolambaka yango oyo biso bakoko olengi mutera oyo olambi oti biloko kitoko oti matungulu oti bahai oti biloko nyonso oti na moto olambi osilisi ale ofelese mobali na mesa otili ye abandi kolia oyoka kitoko. Meke tomona be bino na bayaka na bateke bozalaka be lokola bato moko eh? Biso biso bayaka tozali biso bayaka tozalaka biso bayaka ndenge na biso elambeli oyo ekeseni mosusu amoni mbika balambi yango olamba yango kitoko te adino monoko nyonso zubulu bamosusu balambaka tembe eza ndenge euti na mashine kuna ala ti na mai na biloko mosusu asangisi yango tolobaka tembo temba. Mais sikoyo mbanda bayaka bakolanda biso bisika ezwami bango bino mpe bayaka mpe botyaka mpe banzoloko banzoloko biso bayaka lelo tokolaki na bomwana omona dele wana omona ndenge bango bakoma kopakola bambi biso ezalaki omona bazuzi neti bazokata bamwa banzoloko azwa mpe namona yango mpe eza kotamba bakati bamwa banzoloko wana mpona kobongisa elongi bamosusu omona ebandi awa ti babandi awa ekiti ti awa ezalaka na yango. Mais sikoyo yo sikoyo basali mwa awa ya ngai wana basalaka balinga babeta pupu oyo ya zero wana zero boye bakatikati eyindi mosusu oza ndula emonani ndula wana ebimi ebimisi ngai ebimaka te. Mais sikoyo ebongo ebimaka te mpo na nini? Ebimaka te elingaka ngai te mpana nabuyaki ngai nalingaka biloko wana nzoloko te yango moni nalingaki babeta oyo. Oyo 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 esali tatata wana, oyo esali awa boye, yango yango mona. Moko ya lizo, bandeko bakolanda, lakisa bandeko bamona. Babetaki yango awa, babeti kote, batie mibale mibale, kote mpe mibale. Bamosusu batiaka, babeti yango boye, epesi zero esika wana. Tambo ebeti ndenge ebeti boye. Sikoyo bongo, sikoyo botiaka yango, eza lokola babote? Babote sini, babote ezalaki bomwana na biso. Ozokola, omoni ndenge baza kopakola mbi, oyo baza kopakola bipakola pakola. Biso ntango wana tokolaki, ezalaki soki babeti oyo te, oza mwasi te. Soki babeti? Ezalaki kaka ndenge wana, ndenge tozalaki. Ngai lere wana bango bakolaki, bakulu basalaka mpenza. Soki otari yango ebima, biso oyo tolandi biso bango, ngai na omoni mbula lele ebetaka na bapukwa wana, mbula ebeti, omona bamama mokulu oyo oloya nanu nasala bino bilongi, nabongisa yango. Bobongisa bilongi wana mpe bamibali bakolanda? Bazolanda. Mibali ebele komi, mibali balanda yo? Nani? Ngai? Oh, ngai na bomwana ngai balingaki mingi. Bazalaki lokola plupart bacombien? Bacombien? Kasi te, mpo eza na kati ya culture, ntango bakobetaka be nzoloko, bana membre. Lelo wana omoni wana, ozomona ndenge baza kosala makita boye, tosala boye, tosala boye. Omoni matoi oyo, oyo bana mike ekoma batonga. Biso tozali eloko moko, nzete okotisi ya mike wana, bakati yango, otie, ozipi yango maputa wana te. Soki oyoki elali 3 jours, ofungoli yango lisusu, obimisi, osukuli yango, ozongisi yango. Yango ekomi lokola molai boye. Yango. Bana mambo ezwa, eza eloko moko très important. Yango omoni, eloko totali kote ya mbanda. Yango moni, tosiaka nzete wana. Nzete kaka wana ezalaki eza yango. Yango wana. Na cadre ya culture, bomoni bana membre ba diaspora, bomoni ngai bino chef Nzamba Nzamba, tokosalaka be ba recherche mpona kolakisa bino makambo oyo etali bayaka. Ntango tokokenda bayaka, tozolakisa bino bayaka baliaka nini, et puis bayaka batambolaka be lolenge boni. Bomoni ete mama muyaka tokutani na ye, biloko totalisa bino, chef coutumier muyaka koyeba yango te, mobali akoyeba yango te. Mais na bokazo, ntango tozokutana na mama muyaka, akoexpliquer biso nyonso. Bomoni ndenge eza wana, bomoni tokende na bateke, tomoni bateke banzoloko, tokomona mpe na bateke baza banzoloko, tokomona mpe na bayaka mpe bazali mpe na banzoloko. Bomoni ete balobi kalakala ezalaki na ntango ya bamindele, mpona kotobola mwana matoi, okotia mwa tonga, kpa ekoti, kpa ekoti. Mais bango te, bango bakotia mwa nzete. Eza bongo te? Eza bongo. Botia mwa nzete. Mwa nzete wana, nzete wana epesi nsima lela babimisi bilunga wana, bakomi kotia. Sikoyo biso tokomi kokotisa, tokomi kolata wana. Ndenge wana ezalaki. Sikoyo wana mpe wana bozobima basi kitoko. Tozobima ko, bamibali mpe bazolanda biso mpe kitoko. Kasi biso toyebanaki banzoto te, elengi kaka bakoyemba banzembo na biso, tofandi kaka, esili kosakana biso na bana mibali. Kasi na nzoto te. Sikoyo nzoto, sikoyo wana mpona moto ayeba nzoto no, efo asala lolenge boni? Nzoto na biso ezalaki boye: fo ozala mwana mwasi, fo mopende ebima te, fo olata elamba ti awa, elamba olati ozipi nzoto. Mbala mwana balula yo eza te, fo nzoto ezalaki kilo. Oyo sikoyo kuma olati mwa elamba boye, mama aza kotala, papa aza kotala, baleki baza kotala. Biso tokolaki bongo te. Biso tozalaki bazipi bilamba nzoto mobimba. Mbala soki ye ava omona ye, fo ozala lolendo, omona ye boye. Lolendo, soki osala lolendo? Lolendo ndenge nini? Mobali na yo yeyo aye, bameli masanga, bameli masanga, balaki yo, mama atuni mwa mobali oyo olingi ye, papa atuni, libuta nyonso batuni: olingi mwa mobali oyo? Nalingi ye. Ale, bameli masanga lelo, bameli masanga wana, nsima ale libala ebandi. Wana mpe nzoto loyebana te. Ye awuti mosika lokola bamikao batsele, aye kotala yo. Ale, bino mpe lilambi biloko, soki olala 3 jours, balali, bazongi na bango. Est-ce que 3 jours wana te? Nzoto te. Mpo na nini? Ngambo napesi be mbongo na nga. Biso ezalaki bongo. Ngambo napesi be. Balandi nano, yo ozoloba, ngambo naloba te ndenge esalamaka. Bazotuna mituna. Eza mituna, to continue na oyoka mbanda tondola biso. Bongo sikoyo koyiba mobali na yo, bango baye kobala, bambongo na bango bapesi, biloko na bango, yo okei libala na yo. Wana bokipe yo lisusu te. Olongwa na maboko na bango. Yango. Sikoyo wana, sikoyo nga so naye opesa masanga na nga, navandaka na nsele ndenge oza awa na badara, oza awa ovandi na bango. Sikoyo nga sikoyo nakolongwa wana, napesi mbongo na nga, nga namona be nzoto na yo te, tokobota te. Tokobota na biso, kasi nzoto eza te. Ndenge oyo opesa masango mona nzoto na nga, omona nanu te. Mpo na nini? Hein? Il faut mobali akokisa makambo. Il faut kokisa makambo nyonso. Mbongo na ye apesi. Yo mpo olingaki bongo. Bongo. Yo olingaki bongo. Bongo. Yo osala bongo. Bongo. Balandi ya Podika Télévision, totala be bilei na biso. Tokoti na masolo wana etali vraiment bayaka, bana basi ya bayaka. Bodécouvrir vraiment makambo etali vraiment basi ya bayaka. Bozali partout monde entier, bokomona biloko, bose retrouver. Wana eza basi ya bayaka, bazala be lolendo, hein? Tozalaka lolendo makasi. Kotosa mobali. Tosa mobali. Et puis bazala mpe bandumba. Te, bandumba. Mbanda, bazalaka bandumba. Bandumba, yoka nano. Omoni esika na Kongo na bino yo kosala makambo na bino, babaloli yango sikoyo. Yango wana, yango biso tozalaka na yango te. Bozalaka nango te. Bana mamba, tolanda bilei na biso nde tokota be na supu na biso, ndenge mbanda kolambela biso na mare mima. Tolanda. Ah, tokoti sikoyo na mayebo. Eh, ah, sikoyo wana nao tosisi te, totie nao mai na moto, tozozela mai etoka, tokota sikoyo, tozokota na repas na biso, tolamba mbinzo na mayebo. Ah, nde natie mayebo na mai efungwama. Après so efungwami, tokokata yango mike mike, tokotya mopanzi. Après ça tozwa su biloko na biso, tokozwa mwamba, tokozwa mbinzo, tokotya. Me natiki yango nao na mai efungwama nanu. Mais sikoyo mare mima, mbanda, boyoka ngai bien, très bien. Mais bandeko bakolanda biso, badiaspora bamisusu bayebi te, bikolo mosusu bayebi te, et puis bikolo mosusu bayaka bayebi. Mais sikoyo bakokomaka wana mpi bakokomante bayaka ya wapi? Sikoyo mbanda, meka koyebisa biso bayaka wapi baliaka biloko. Bayaka baliaka biloko na biso ya panzi likolo kuna. Eh, tosalaka biloko wana bambika, mosala na biso, tosalaka bilanga ya mbika ya biso moko, topasoli, totuti, tosi biloko oyo omoni wana. Donc bayaka ya panzi ya likolo nde baliaka mbika na fumbwa na mbika na mayebo. Eh, na mayebo. Tosangisi biloko nyonso, tolambi, esili, tokitisi, ala babandi kolia. Mbote na bayaka panzi baloba be lolenge boni? Balobaka ndenge nini? Balobaka na monoko na biso, balobaka kiyaka, balobi na ndambo ya kisuku. Mbote wana baloba nini? Mekana kotondola be mbote, bana moi balanda. Mbote topesanaka wena bie, wena nke moto ya tambasa yena bien. Ewenaka muntu, bayaka bokolanda ngai, ewenaka muntu. Ye mpe ozongisa nini? Ye ayibisi meni yene bien, yene bien. Meni yele bien. A bomoni mayebo ezofungama, moto mpe yango wana mpe eza kondongwana, eza kotoka. Tozolia repas oyo nga kutu depuis nabotama nalia repas wana te. Delise. Fumbwa, mélange na Bapesa mbongo mbika mbinzo. Mélange Mbongo na mbinzo. mbisi ya kokauka, Tala. mélange na mayebo. Sumba, Quatre omoni mbamba ko choses. likolo awa? Biloko wana, chef Nzamba Eh? Nzamba, Soma mbinzo, natikala omoni kolia emeli, yango eh? te, eza Toba be mbala tamasa ebale liboso. titindela Yango yango. tokoyeba baculture ebele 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 ebele, okoyeba mpe makambo mingi. Yango ete soki namoni ete bayaka bakobalisaka bana na bango na kokende no te, il faut koyeba. Nasangisi ka chef Nzamba Nzamba, nazwi ka mbongo naka bula bayaka nde balambaka bayaka panzi. Yango wana tolanda ndenge masolo ekondongwana. Merci beaucoup. Eh, sikoyo mai na biso etoki, nazwi mbika na biso, nabandi kokatakata, nasangisi baai, nasangisi tomate ya mbuma, totutaka bongo bamatungulu na kotia nsima. Me sikoyo natie nanu boye etoka makasi, mpo mbika mpe nde eza na fo olamba yango bien. Soki mbika ebeli bien te, soki bato balia yango, bakoki mpe koleka mabumu. Sikoyo mpo baleka badiarrhée te, fu nalamba yango bien, nakitela yango ma motema mpo balia biloko na biso basepela. Bana membre wana ete bomoni ndenge ete mbika yali be kokita na mai na moto, eye kokweyaka wana. Bino moko bokolanda, bokoyeba ete ndenge nini bakosangisa mbika. na fumbwa lolenge nini ekoleka mpe lolenge nini ndenge okendele ekozala be malamu mingi. Wana toza na bino ensemble, tozolanda kaka na bino elongo moko. Yango ete nakotondolaka bino bayaka bakolambelaka biso biloko mwa kitoko. Bomoni manaka oyo tozolakisa bino kolamba bilubu ya mboka na biso, bilubu traditionnel eyali be malamu mingi. Esili te? Esili. Totika yango etoka ata molai, efo etoka ebela ebanda kobimisa masola mobeso elongwe. Apo tokozwa fumbwa na biso tokotya, tozwi mpe mbisi tokati, tozwi mpe baepisi na biso mosusu tosali nini, tobakisi. Mais pour le moment tozotika yango etoka nanu elongola sola mobeso. Sikoyo telema eza mibimba, tozofinafina yango mpo soki ofini yango te ekobela te. Efo fina yango boye ekoma mike mike mpo ebela ti na kati. Yango omoni nazofinafina yango boye ebela vraiment bien, mpo soki olambi yango bien to eza mbike mona ndeko mosusu ale boye ayoyoka libumu esali ye mpasi, o mama na biso alambaki mabe. Yango bomoni ke nazozwa yango nazofinafina yango boye ekoma mike mike, biloko mosusu tokotya na nsima. Awa nazipaki yango sikoyo nafungoli, nasi bino moko moi likolo nango ndenge ebimisi ba huile, ba huile oyo ebimi boye eza ya mbika yango moko, mais huile na biso totie te, oyo eza ya yango moko bokoko nde ebimisi yango. Omoni nabandi kobalola yango mosusu boye, nazobalola biloko na biso boye, totala soki ekomi kokende na kobela mpo toluka moye totya babiloko mosusu. Mais pour le moment yango nazobalola oyo nyonso eza likolo, oyo eza huile ya bokoko, oyo nyonso oyo eza mafuta na ye abimisi yango kala te bomona ke oyo oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Bomoni nde fumbwa, bomoni nde mbika na biso oyo nyonso oyo eza huile oyo totutika na liboka. Eza te oyo te totie huile nini te, totie eloko te, kaka huile ya pamba oyo totutaki na liboka, tosangisaki nyonso, totie tomate ya mbuma, totie ba ail, totie mwa baepise. Bokoko balambaki mingi te, totie baepise, baepise ebele te, bokoko balambaki naturel. Nasilisi sikoyo yango, nakomoza fumbwa na biso yango oyo. Nakomotoka fumbwa na biso yango oyo natie. Donc fumbwa mélange na mbika. Na mbika. Wana siko na kimbala tokobenga yango be nini? Tokobenga yango na monoko ya mboka na kisuku. Na kisuku kombo nango nini mbanda? Muyeka. Tolamba muyeka, tosangisi bima byoso ya fumbwa, ya mbika, biloko nyonso yango tozoza nzungu, tosangisi nyonso. Seka mpe na mayebo mpe eza mpe mélange. Te tosangisi nzungu moko, tosi nzungu mosi. D'accord bana membre wana ete bomoni ete wana basangisi mbika na fumbwa na mbisa okaka bakotia na mayebo ya mère mima. Ah, mayebo tokotia te. Ah, mayebo, mayebo bakotia te. Awa eza repas bazolamba mbika na fumbwa na mbisa okaka basangisi. Totala kaka biluba bankoko ezalaka be malamu mingi. Awa natie mbisa kokauka, sikoyo natie bipisi na biso. Sikoyo nazozwa huile, huile na biso nde yango oyo. Ah, sikoyo nazwi huile oyo bomona wana eza huile oyo te, wana eza huile naturelle, eza huile ebimi kaka yango moko na kati ya mbika. Botala nde bozomona sauce wana, bomoni nde bozomona wana eza kaka huile ya naturelle ya mbika, mais huile na biso nde yango oyo nazozwa nazotya. Ekoleka te huile ya mbika na huile oyo ya normal. Ti nakotya nyonso te, nakotya mokie mpo soki mpe na bino atia ebele koleka, efu natya ndambu, apo nazwa ndambu ya gu na kibi na biso nakotya, nazwi kibi. Nazwi kibi na biso jimbo natie. Mais sikoyo wana sikoyo na bonkoko na biso toyebaki jimbo te. Wana ntango bozolamba bosangisi jimbo bomoni te ke bobungi bonkoko te? Bon, tobungi te mpo na ti bokoko na biso ezalaki bapei toza kosalela pei tozosalela babiloko mwa atanga kala ya mike mike wana ezalaki bokoko na biso me bapei wana sikoyo mpo mona ekoma mwa mpasi yango tozwi oyo totie kaka oyo apart sa totie biloko mosusu te totie kaka kibi jimbo simple oyo mpo bongisa ata mwa biloko na biso ntanga kala ezalaki bapei mais bainconvénient ezala te nde botie kibi wana jimbo te inconvénient eza te mpo apart kaka natie kibi oyo matungu natie matungu na biso naturel tomati na biso natie naturel ai na biso natie naturel natie eloko mosusu te oyo nakende ozwa songolo paka nakende ozwa songolo paka nazwi te apart kaka mwa kibi oyo nde natie donc nalambi ma bokoko na biso. Sikoyo wana sikoyo okoloba nini na bayaka tu bakolanda biso mère Mima lolenge bamoni repas na bango mbika mélange na fumbwa bandeko bakolanda biso eza mbala liboso bamona boye okoloba nini na bayaka nyonso? Nazoba bayaka bandeko nanga bayaka peut-être omonaka balambi fumbwa kumba basangisi na mbika omonaka kaka mais nde balambaka yango oyebi te mais yango bandeko na bayaka nalakisi bino ke tala repart na biso nde tolambaka biso bayaka nde tolambaka nini mbika na biso tosangisi na fumbwa yo ndeko nango oza soki wapi oza soki quelque part wapi oza na mboka songolo pakolo oyebaka te namonaka repas na biso bokoko nake nale na restaurant nake naleki bonakaki wa kitoko balamba yango ndenge nini yango nazolakisa nalakisi nde balambaka bokoko na biso otokisi mbika na yo mopanzi otokisi mpe fumbwa na yo apres ozwi biloko nyonso osali nini osangisi otie na moto ofiniki otiki yango etoka. Merci bana membre awa ete biloko ezotoka tokoyeba ete biloko ndenge ezobela ekozala be malamu mingi tolanda ndenge ezobela ndenge mpe bakotya na mesa nde tozolia bacommentaire ekozala be kitoko mingi tolanda mbanda olingi oloba biloko moko ata na kisuku mukisuku kietu to talambaka bwana buno tulambi bime byoso sulia tusi tomongi mpe mbisi tusi fumbo mpe tusi betu batalamba bwana betu chetu betu basuku nasilisi elingi elakisa be nini na monoko elakisi kitoko Monoko hata kitoko. Kitoko bana membre wana tolanda biloko ndenge kobela oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoni eh, biloko na biso yango ya bayaka nalambi nasilisi yango bomoni natie na sani tozolia biloko na biso ya bayaka yango okokolia yango na kwanga okokolia yango mpe na fufu bomoi nde biso moko tozolia yango biloko na biso ya bayaka naturel na biso yango. Eh, tozolia fumbwa na biso ya bayaka na mbika na biso na mbisa kokaka go wapi tolambi yango gu mpenza bilo na biso mpenza ya mboka mpenza ya bato bandundu mpenza yango oyo. Tolia biloko na biso eh. Oyo goût préféré na biso ya mboka na biso, biloko na biso bayaka, mbika na biso na fumbwa na pipi na biso mopanzi, tokolia yango mpe na kwanga soit na fufu. Oyo eza biloko ya mboka na biso. Bana mambo wana bomoni ete tozolia biloko mbanda loba ata na kisuku te so na kiyaka. Betu tusidia mo tusidia fuwe betu yayi tudiaka betu mumunoko wetu hata wala todie bien eza kitoko. Donc fumbwa mélange na mbika na mbisa okauka. Eti mbika. Bon, eza lokwanga ya bino chef Nzamba Nzamba, bilubu eza tokutana bilubu ebele, esenga faut to participer tolia mpona tozali bana ekolo moko, tata moko, mama moko, biloko ya tribu na biso toza be bato moko. Yango ete bomoni tozolia biloko oyo sauf kaka so mpe tokutani mpe na mbwa mpe tokoliaka tokomela kaka mpona kopesa bino gu kaka makambo yango ndenge ezali. Wana bandeko bokolanda biso manaka na biso bomoni ezali ba repas na biso ya basuku bayaka oyo napesi kasi kasongo mbote mingi ndenge ayemba te biso na bayaka toza ebele. Tozolia lelo repas ya bayaka bomoni yango eza be kitoko mingi. Manaka na biso awa ekomi be na suka kimia bota na bino nde ekuta mbala nsima eza bongo te mare mima. Ah, eza bongo nasepeli nasepeli eza bongo mbala nsima so tokutana na olamba su fumba basangisa mikungu na olambela bino su mayebo basangisa na mbinzo na mbisa kokauka na kolambela bino su mayebo basangisi na fumba basangisi na mbika na kolambela bino su biloko wana nasepeli mbala nsima so tokutani. Merci bana mambo, merci awa tokota biso na kolia na biso. Biloko yango eza goût. Biloko bayaka solosolo nde yango mwa mbika na fumbwa basangisa. Likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi. Always thanks for the life I'm living. Ekomi enemies like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisanga na molili opesa lilo.